Mama, discussion ezotoka kuna boye, sujet nini yango? Bafemme indépendante, bana bao bakele génération na biso, tobali trop, hein, tobali très tôt, toboti mpe très tôt, on n'était pas vraiment indépendante. Mama, obike bano ya moko ifo kotya bango na nzela. Bano bakomosaka na biso, eh. Biso déjà soki na age nini, 10 ans, soki 9 ans, ok, mwana mama na vraiment booteka vraiment likolo ya mesa boye na gambela, hein? Ozo organiser mesa, mama na ono akomi te, mais ozoda kotya bamatungulu, oyebaki mbongo ebimi wapi, mbongo eke wapi. Non, mais parce que tozalaki mpe na bafoto akanga te mpo totya na Instagram. E basaka na biso te, toteka na kini, tosala entrepreneuriat makasi koleka bango, kosakana te. Namona te so bamona ekóma nini yango, lokola bango balatelaki yango baveste na Instagram, biso tolataki baveste te. Na biso bajeune fille bakomi na baja mabe, eh. Bakomi kaka so omoni kaka 35 ans ebeti ye, akimi na Zara, akesomba blazer, femme indépendante boye boye. Je crains d'ailleurs rien, tu es pas indépendante, tu es seule. Nefsi mama, ekomi neti retraite ya bacélibataire. Mais non, biso toyebaki entrepreneuriat, biso bamama ya bango, bano basakana na biso te, eh. Na surtout nkombo wana ya FC Kanga Motema, vraiment esalaka mabe. Biso toza FC Kanga Motema, mais bango baza ba FC ba business sans TVA. Mwana oyo nani oyo? Mwana okuta so atekelinga biloko na ye ti na motu oyo liche de luxe wana na Anvers, asalaka babusiness na ye, asala na makambo na ye nyonso wana, asala abala, Est ce que wana eza empêchement parce que oza indépendant, tokoobala te? Non, comprendre bana mikolo te na makambo yango vraiment, parce que vous êtes pas indépendante, vous êtes yo ere nayaki na biso, toya toye poto, bango baza banda na na Bruxelles, bakokende ata kovanda ata na France, odéménage, déménagement ni bango basala bango bani basaka na bato makasi. Plus eza rien à voir indépendant to indépendant te ya Nzambe moto asala biso bongo. Biso bana basi, oza na âge de fleur et puis oza na âge de soki banayebi te nde babengaka âge wana. Yebaka déjà ya biso, biso tokolaka bien, biso da toyebaki soki comme déjà ba 24 ans oza nana, oyebi nano te ce qui sera papa ya bana na yo, diminaka déjà bafiere. Mais oui, mikolo azokipe na ye te. Omona mwana 30 ans ake na fete ya mwana 25 ans, olie kuta se comporte bien, balukela ye mpe mobali. Non, ye wana azobina na ye na masoko boye na yo. Etala avant kuta ozalaki bamariage mpo toke elukela bana biso, bana, bana mibali nini, babasi. Sikoyo nde na bamariage nde ozokuta bango baboya sikoyo kobala, bayeka na piste na mpona kolia ya normal te.